ABC One Television, le leader en actualité. ABC One, c'est Jésus-Christ qui est le number one. Pas si peu mawa, ezali vraiment pambate, maïman, so mazali ko leka na République démocratique du Congo, ezali kamwa. Kasi bandeko balandi ya émission tolo belamboka Congo na pesi bino mbote esika nyoso zo mibino petika ite kimia nzambe tata e ingela o mabota mabino bandeko balandi nini peza tozali koloba mokolo mwalelo tozali koloba maemanso mazali ko salama na République démocratique du Congo pamba tenga océan de la presse congolaise na lakaki na bino ete na koyebisa bino maemanso mazali ko lekana na République démocratique du Congo pamba te ya solo congolais alinga kamoto congolais aboya kamoto pe congolais Andy Makalikambo atako a vérifié te talatina pasi ya congolais poete congolais atanga ka penza penza te congolais atako tindele mongoloto ya mokanda landa kolobina ko yiba olobi okoyiba yepamba te azali penza na culture ndenge bino bato ya mayele na lopoto bolobaka ya kotanga ka te na yango omoni maye bazali ko kotisa kati na mituna bango na bandeko babiso baleta moyini tala congolais abandi kolemba nini mazali koleka la République démocratique du Congo le 17 et comme le kambo ya kamwa le 17 comme lokola eloko moko nano bango bamona te bakomi kaka o bako kondane bemba bemba kozonga na boloko bambela bipai na bipai bambela kobenga na lokola Namboka Jean-René Mandombe na Paris abenga kipenza papa Jean-René Mandombe tika na ebisao ete makambo nyoso oyokaki ezali bongo makama solo te bosa abonné na ABC soki bosa abonné na ABC lokola yo pozali homme d'affaires obengi nga océan de la presse to sololi papa na kolobela makambo mayo kasi na mbele oyo bengaki nga yokana no ya motuya makambo mazali koleka na ekolo Congo nini mazali koleka na ekolo Congo Bato ya mayele mabe, bato ya majorite, bazali koleka letando eke, ko lobeke lobeke, pona komo tombo la population congolaise pe ko bangisa bango, ete moto bango balingaki, bako kangaye le 17 na boloko. Ezali bongo te, ezali bongo te, ezali ete bako prononse sentence na ye ya solo. Bako loba condamnation na ye po ete mola mboka bemba gombo bako ndanaka ye. Bako ndanaka ye 5 ans na subordination, pe na ba témoin, ou bino boyoka kina ba corruption. Ba kondana kaye, kastango ba kondana kaye, na maemanso oyo bato babongi saki, ba voka ba ye, ba kenda ki pe, ba rejeta ki makambo wala bandiba ki, ba zuzi wala makambo bakata ki te, ba tinda ki makambo wabango na cour d'appel. Tango ba tinda ki yango na cour d'appel, na cour d'appel kuna lukwa ba interpela ki bango, pe ba senga ki, ba kiti saki mibu ya mwana mboka bemba gombo na 3 ans. Kasi soki peza bozaka la mayele ko yeba makambo bomoni ngonga moko na kishasa awa eningana kete bemba zali ko bima bemba zali ko bima na simalango babaki seli sansa moko makambo la balobaki subordination de témoin pour la nili pour la ambassadrice moko azalaki awa lekolo ya biso ya bapaya alongwaki poete amonaki mona mboka Joseph Kabila la makambo nyoso bane ko sali sa ya ba corruption azoki mikanda nyoso na akinda ko talisa ne bazuzi balobaki ete bemba futi mona mosona avoka poete mona mosona bima lokola témoin na ye kasi mwana mwasi wana alobaki bobele makambo bazalaki solo kasi tango baye komilengele ya solo bazuzi batali ete mwana mboka bemba gombola makambo ya John Patase azali ata kula makambo ko asalaki ya mabete témoignage nyoso wana ezalaki kaka ya kobuka lokuta po ete ngai pe nayebi mama moko aute Equateur mama Mado bato bazali kosoutenir ezali bato ya PPRD azali kotambola mingi na papa Dunia ya Kilanga bachaki mwana mwasi wana atelema lokola témoignage ya bemba gombo Mwana mwasi wana alingaki pale kale misio tolo bela mboka Congo. Ngai nakitaki sur le terrain on a vérifié tes ali manigance ya bato ya PPRD de la boya koyamba ye. Komo la ye mama Mado. Na ye biye na ye binda kuni na biska ofanda. Utaki boloko avoka moka kangisa kiye. Pona nini ezali makao mabe ezali kosala mape bato ba bimisa kina boloko wana ezali bongo bato ya PPRD. Mingi mingi azali kotamba la dunia ya kilaka. Pazali moko ya mambra ya PPRD. Bande ko bangai lokuta o ezali kotambola la politique wa biso ata kobalobi politique ezali lokuta kasi lokuta wa biso ndeleki talatina nazali koyebisa bilo ba congolais Alain Issa trésor Issa yo kama kambo oyo nouveau riche le bogar na salongo nazali koloba makambo pona nini bambele na bino eyo kama ki kasi nalingi ete boyo kama kambo la bokebi bonso ba poramento angolano la reine Olga Lompinga yo na mokitano Florence Patondo Mido Mboma soda makasi CPI. Innocence yo boli potiolo.
okomi na Angola bola ndangai malam malam poto zongi na Luanda otaki na mikili ya bapaya makambo wala mazali makambo ya lokuta Cédric Emido Christ lufutu makambo malokuta le 17 bakotangela biso ndelo lenge nini mindele bazali na nyongo ya bemba ya 7 ans o asali ya boleya asali 7 ans ya boleya siko eloko ezali koleka nini ba mendele bazali kosola na bemba mona mboka bemba gombo kufuta biso lo mandete ya solo penza to akite yo po to moni to sala ki likamute kasi to yo kana biso to soutenir yo ezali politique ya mindele siko la Jean-Pierre Bemba kasi to zali nde kotuna bato ba cour longo nyana o député a PPRD na kotanga komolo lelo te po ezali motuna na opo tuna ki bato ya cour soko che mongolo tongala ko tinda bato ba vote yo poto ningi bato ya sembo bongo biso ko moni mabolo bi mabe mais chez a choix na yo o va na ona mouvance et ça le quoi change que ceux qui mobala mbinga mobala landa ko ni ba pièce se tonda amo soka landi makambo bato ba web se ponanga akatinga likasa bito sur la rater et ça opinion na yena ko forcer na tirte mais je re comprendre que makambo ba ebisa ke za ngo vérité te ah yemo ka ko yeba bangole balo ba fosse ki sabe po et ça choix change que ceux qui ba forcer amo tout te et ça peut être député la zo vande la ye na majorité mais ayebi sey batakura lobi bokata makambo ya bemba la lokuta te bokata yango la solo parce que makambo bo se leza makambo be siko le 17 ce qui va prononcer makambo ya bemba etamboli malamu bino bokozong sa bemba to bokozong sa te mutuna na nga ya zawana na bato ya cour pe na bato majorité obazo défiler siko le tando eke bokosala nini et puis tikana ebi sabilo malamu bozo la carte wana te pourquoi mindele bakokai ko sala yango te après le 19 parce que décision définitive la bino pour la kobimisa ba président eza le 19 ba candidat retenu pour la nini te bango basala ki yango après le 19 balingi basala yango le 17 48 heures avant bino bo prononcer définitive à liste la bino pour ba kwa kite Jean-Pierre Bemba pour bino bokoko ya siko bozomo na te ke ba professeur na biso botengisi biso droit vraiment bo sambusi biso mayele nyoso bo pesa ki biso bino moko bo bimina bino ba nyama hein bolingi bo bafoué hein biso to nyo kwami mais lelo yo leki la TV bozolo ba makambo ya bo baby sele biso droit bana biso ba koyoko sala droit ba kosala droit bo lakisi lokuta yango la yebisa ka bato na lobi elamba la bino bolataka ya moindo la kati nango ba koma pembe signification nango linga kela xayete nzoto ya moto ezala kala lokuta kasi na kati ezali pembe po ete nzambe nde sembo Boye bakatine elambo bola takate kasi bande ko balandi ezali pasi pe mawa toko senga le 17 après bazuzi ya CPI ko tangela biso makambo ya bemba kone nanga zala démissionnaire mokonzi ya cour démissionné mokonzi ya justice démissionné bozala ba démissionnaire pamba te boyo ki biso soni bozali ko kata makambo la salité mité malabino moko conscience la bino moko mina capacité obino moko bolo baba to mayele bozali kimia te population congolaise est rejeté bino pamba te bozali bato la bokosi bato la mayele ya pelengendo bande ko balandi ba congolais boyo kanga malamu malamu na bokebi Esther Boluka yo mtoko kende indiki no tuna ki makambo yo bemba ba kokondana ete akozonga la boloko te bemba akovanda nde akoyingela siko malamu malamu na kiti na ya bokonzi akozala president pamba te Joseph Kabila yemoko akokende. Kasi nini esala makapo ite baka ngabemba gombo. Arthur Ndombasi. Mobali waza tantre. O alo baka bien adouceur. Nini esala maka Arthur Ndombasi. Kedi zafwila. Makambo oyo masala maka ezali boye. Mwana mboka bemba gombo la 2006. Bolandaka imalamu na boke binyo solali sukulu ya alo baka j'accepte l'inacceptable. Pourquoi alo baka bongo? Ezali bemba akangaka deja aéroport pour kaka kanda ya ganyaka massivement mais basali le prengendu pour être allé kate na bitumba wana akangaki aéroport akangaki RTNC akangaki bisika ya bangonyo ya ba police ya ba fabo bemba tele makila ba soda wae kasi makambo na solo ba papa moki ayebi yango Gabriel o achepe li bayani na presidence ayebi makambo soka ko boya na ebite opozala ba oba opozala ba oba osala ndenge nini mayebi makambo po ye pasaki parmi bato wana tango bakangi makambo wana nini esala maki ba mendele bayaki bato ba monesku ba oba zotala bakam na biso bazala etandi ya RDC ne bato wana
basenga kina mona mboka bemba gomo na ina rappeler bino boyebi conseiller moko boy privé leo to koloba makam na ete ya Joseph Kabila azalita kufa to koloba makam ne mikolomizali ko yamela zaka ko flasher bino poto analyser ensemble bo tala bisikani Congo ekeyi yo congolais soko boy mutu oye ba ipo s'abonner massivement na ABC 1 pona ndimela alliance ya makamba lobaki nanga boza ko tala ba émission te boza ko s'abonner te mimi tuna ebele bolingi ba fertilité ba lakisabino mabele ba lakisabino ba makambo ezangitina basala ba base ngala ko yokosala base te nazo ebisa mboka langa makambo ezali ya solo po ete bo vérifier ka yango po boye ba ete soki mboka eyindi boye ba mboka eyindi li pourquoi tina na ngala tolobela mboka Kongo ya ngwana mabele nange sengeli muto na linga ka mona yango na ko yokolakisaka yango le tando ekete ekosala o nini woleza bondoki mais problème nange ezali nini tozonga la zongisa bino na 2006 Mwana mobala na zaki conseiller mwana mboka Joseph Kabila. Ayebi se papa, po bemba tika makambo oyo, bemba za orgeye, akoli na mbongo baka webele, bo pesa yeka chèque blanc, akosenga na mbongo mingi te akokende. Kasi babo sana kete bemba pe, azali motoyo ya miso ga, asangana kile bavundua una batubayeba hike, batala ki motango ya miso loboni mwana mboka Joseph Kabila zaino ngona ba banke ya bapaya, pe la banke ya misiga nyoso. Ndete lati na bemba la chak blawana achaki motango ya misolo na koyeba kolobela binote. Ndebo moni liwana hii. Bemba tango bapese misolo. Kabila kuma ki devai fete accompli. Mwaya sale yate falaki alikide misolo wala. Kasi bayokani. Bemba gombo bakangie. Tango bamo kangie. Eloko aliboso botala kaite bakangaka babanki babango. Naya mwasi, naya bana. Baba naiko verifeni ni misolo wana. Ndeko kangaeza laki politiki. Abane ko vérifier mes solo wana baluki yango yepe mayele leki abomba yango la bisika ko ko bomba te ye moka yebi to pa kunda to pa zongisa la gemela la yebite kasi la kotela kama kambo wana nde boyoki babane ko kundule makambo ele kaki ya bangola John Patase ko kundula ka ko kundula ka ba ye kotela biloko le leki te ba condamné ye subordination de témoin corruption 5 ans de prison la sina uti ko lo ba yango nde tela ba kite mona mboka bemba gombo kasi mona mboka bemba gombo Tozali komoye bisa oboe. Population congolaise ezali na pasi. Moto bazali kotela moteme ezali yo. Moto moko uta goma. Atuna kinga likambo ya lobi. Papa Niko soki nani kombo la bosani. Alobi langa mama Oseya. Ya solo tozali kolando pe tozali kondimela. Ome yo zali kondima ete mwana mboka bemba nako bongisa etandi. Oyo to mboka Kongo. Papa langa itikala ebisa o ete Kongo ezali monene bemba kobongisa yango te. Kasi soki bemba te matoi maye ya koyoka ka bato, bemba kubongisa yango. Po Kongo eza la malamu, eloko liboso toko senga na mwona mboka bemba gombo. Acha lotiliki netandi nyonso ya RDC. Naba femfo lotiliki ekota. Soki ekoti, makamasima na koloba pola zala ba proje bele to koloba yango. Soki tomoli maponami plito, esalami libre et transparent toko pesa ba ide na biso po komona ete Kongo ekotambo la malamu. Kasi ndeko langai, mwana mboka bemba gombo, esengeli na yo penza, oyoka na mendele. Na hebi teso kina koloba mabe, kasi nazolo baka pola krizo tozaina ngo sikoyo, karti nyoso mendele bazali kobeta. Steve Zao, yola mulonga ino mado makoma, uebi makamola zolo bamalamu, Viki Maneno, yola mulonga ino yo Janet Silu, uebi makamola zolo ba. Mwana mboka politike ezali yoka na bango, lokola bango bakomi kobanga yo, Nokite ofutsa bango lomande bo mami so ba soutenir yo bo kita la Congo to sala evaluation ya malamu mboka ebika bande kolanga congolais azali kobika te congolais azali kobika te president Ngai Shabani Shabani na bana membre la biso ya planète Saint-Denis tozali kobika te papi bolowe longwa poso na Paris toza kobika te Tozali na pasi, nazali koyebi sabi, no bande ko bangai, Kongo ezali ko soufrie. Bande ko langai, ponga na zana ba mwete, franchement je vous dis. Popona longwa awa, na kende loko la kuna na ba kinkole, na kende kuna na ba monga fula, na kende boe, ezo se nganga mwede deplasma. Ifo na zana mutuka, poso ki tokoti na mutuka, fali azali wana, kabu azali wana, totamboli, bande ko langai na kola kisabi, no ba kongole. Boko nzima teke batona bazana kapital. Boko nzima te bande kolanga boko nzima te bazana no alimenter te koli akutu na parlo même pas faso bazo lalela bana soki lelo bato bazo ba ujana
Est-ce que Dieu est là qui s'est Dieu là qui moi na ya muke lenge. Yango bo moni awana na 20 na biso basala nini? Hein? École à foot ou djana. Mais le loba comme ko benga bana biso ya miki ba 14 ans, 15 ans, 16 ans. Ba djana ba bimi ba otambola ba kalesote ma belle polele. Pona nini? Pour passer les kina mboka ya na système neza malamu te metela ndenge bozo se perango bo kolisi yango. Na moni mona musu na bilile la télévision. Système wana ezali mabe mama Chantal yawo. Yona papa ose. Tote le melega yango ba kongole ba ndekolanga ba diaspora système na bolinga ngoma kasi. Pour la moni ba vie belle tant mona mosala la kisi mabele. Mais merci na bandeko bangai ba obo commentaire ki peza pour la tangi ba commentaire. Ezali makoma ma satana. Pe la moni ba ndekolanga musu ba diaspora belle ba ya bazala do dan bazola ndabango. Na ko sele ngo émission ezaki toko te metant bazangi na poto bazo beanga. Osea boni Congo, hein, il faut loba ba kongole ba ba péré. Bozo kosa banane. Boye abolandi ba ujana. Pour les vacances, les bonnes choses, c'est que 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 article 68. Choses, c'est article les bonnes choses, c'est que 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 les bonnes choses, c'est Babo sa ki mobeko le okanga bango. Et puis tout ça il a pas article 62, ni ne te décide de la loi. Kabila zo décide de la loi, tu pas intimider tout le monde. Article 68 le bila biso que tout un individu a zana droit ya ko se ton na eso ki mabezo le kalamboka. Neti ngaboy, ne mission na ngato le bila mboka Congo. Na ba congolais. To lobi tout que Kabila za la démissionnaire. Ya ngoto ni to ke la maponami. Pourquoi to sa élection? Parce que to lingé Kabila té. Bolanda ki évaluation na ye. Rien de bon. Hein? Est-ce que Kabila Lambo a organisé l'élection? L'élection 2006, c'est l'organisateur de la banane. Il y a 2011, c'est la banane. C'est quoi la banane? Parce que les Congolais, ils ont été conscients de la banane. Tant que les gens ne sont pas abonnés à ABC, vraiment Pierre Lulendo, ils ont été en fidélité de la Lokuta. Tu as besoin de la banane. Tu as besoin de la banane. Nabimi na ngaka libanda bola kati bilamba langa. Nabimi ka libanda bola kosi ke basoda bakangenga. Nabimi ka libanda bola cheka bakaka parce que ngapela ebela basoda. Je suis à la front. Je suis au kilo. Je suis au général Mabila. Je suis au Bélé. Je connais Mputu. Je suis au général. Je suis au Bélé. Je suis au Bélé. Je suis au Bélé. Je suis au Bélé. Je suis au Graus. Je suis au Persé Civil. Je suis au Bélé. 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 Parce que je suis au Bélé. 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 Mais ma camarade est à l'écoute, servir nation dans la nini. Pourquoi vous avez un mensonge? Vous abonnez massivement à ABC et puis vous avez une émission Oyo. Vous avez un partage. Vous avez un poste à Congo et Bikate. Vous avez un poste à Lia Soso Yomoko, voisin à Zolia, sorcellerie et ma casse à la boca. Croissance à bas des amas à Bepoani. Vous avez un peu de temps à Bakindoki. Vous avez un peu de temps à Zolia, vous avez un peu de temps à Bana tongo etana kimona meliti ya milikite. Bana tongo etana kimona ebi kokate. Bana tongo etana kimona zala nzala. Azo zela mama uta musala lele ma tebele. Vincent angama kamona zolo balakosi. Eh? Tozo tambo la bonga yon atemi liboso ya teve. Na lei, botuni nga so na lei. Mefona lo bambu la mboka langa. Metango la zolo babwe batumusu waza kwa intimidenga. Nazo se la article 68 itanga yango. Mokwe kwa intimidenga te. Mobeko li konze pesenga droit. Yako lo batuo. Soki makambo etambo late. Makambo nanga osala biso osala malamu. Ba machine est tondi sikoyo. Ezaki le boso machine à voter quoi machine à imprimer. Est-ce que c'est normal? Bokase to tanga te bonobo bafoué ba classe nabiso to tanga ki? Hein? Et quoi machine à imprimer? Mais bon imprimer ba papier. Pour la nine za cop, to rosela ngwe mission mo. Mala kotale sabilo cop ale koti ndeni nana koti yango. Sikolo ko la biso ba tuto yebala te. Loko la biso ba tosa la puite moye munoko la biso yo kamate. Bande ko nangai to songe miso to lebelambo ka Congo. Je dis vraiment kambo bo vérifier yango. Si on dit que ça n'a pas de 5 mois en paye par fonctionnaire. Mais, ba mise mbongo, oyo siko bazo tindika batu, ba kende, kolakisa machine, ola ba kisangani, na ba ekwate la bamboka. Kone nanga, yo zo sakala banani. Yo mani mbongo eza ya yo. Mbongo na ba kofute ba fonctionnaire te. Si kwa machine imprime wana, boye bisangai, to ya bato batangi na ekongo eza kombe, bino moko bolo bakate, mbongo etoni ba analfabete. Siko est-ce que maman oaza koko na fin fond na mboka na ngale quartier kula Jupiter Bokonji? Hein? Yona blessé week. Na montana ki nunu oko se momba bola ndalo likamboyo. Koko langa ko sima machine ndene. Jupiter papa la otamsa ko eba machine. Po sa ki diplomate. Akol sibilo na ba poto.
Mais si quoi papa ba papa la biso mbanda ka kula la bikor. Ako sima machine ndegene. Ako yeba yango ndegene. Soki bemba mutama ila sa ke 6 minutes. Bongo siko batola ba ko yeba ndeni. Eh pap Jay. Makambo na pata bino moko yo a directeur na nga recherche stratégique. Bo pe ksa ngate bondi makapote makambo bino pe bo la kat. Siko fozo nga université ozo ki zo ngate poani. Bo so c'est ça une licence locale. Pombongo ezate bo biloko na na koloniser biso. C'est Joseph Kabila na batuna ye. Alors bo kite mboka o to la posa la bino te les gens souffrent. Bien peu de diaspora, bon revoir matière. Le lendemain, on est ensemble. Bandimi Bousso va vous abattre député, parce que Bokangela va vous dire la banque à Porto. Bah la besoin vous abattre député, ils ont manque à faire. Bon, t'as l'air de bobomi Mboka. Toi, bunda pour l'Mboka, bon tika la banque, bon longo la contact, bon libérer banque, parce que tout le monde t'as pas besoin de la Kinshasa, besoin de l'endroit de l'Oba, bah tout monsieur. Toi, bunda la bino liké ouin témoni, bino bah tu besoin pour le changement Mboka. Toi, bien bah diaspora, bah ça a ébélé, bah diaspora, oh y'en a zolo baboué, bah noma bango, bah ça d'abah poste l'Mboka la biso, mais bah on sala rien, bah c'est ma Kabila. Mais tant bah ça qui le banda koloba baboué, bah nommé bino l'ogoté. Bon ça les locaux là t'es bande konangaï, bon ça la yango t'es qu'ils disent affuila, bon ça la yango t'es partout vous êtes, bon ça la yango t'es. Bosa la yango atamu kete Guillaume son Angleterre bo panza be mission oyo boza ebele boza ko be anga la kokotanga bakombo la biloté ba congolais ba paramento angola no boza partout Jacques oza la Côte d'Ivoire bosa la yango te bozo komelanga po bozo sepela te bande ko bangai bosa la yango ata ko mokoloboko te Congo zo soufre bilo boza libanda mboka ndenge bokechu pa malo bakibilo kula bolia ka mangoya mais bo tula soko ba congolais bazo liani bo tula ba congolais bazo liani ni bon tout le monde congolais basolia nini ko bozo ya ba vacances bozo ebele la femme puissante hein maman boyo bokila le conde femme pecato Angelo Sandra Nila mon cœur Rita Mawete l'enfant propre beauté plus beauté gal Chantal Swami ya lolo Swami ba congolais bazako lia nini lelo oyo to tambola la bandaku la celebre micro balade ya kota la bandaku bota ndeni nzale zali bota ndeni to komaka frère Patrice hein abete la biso ngebe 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 nzala ba congolais bazolia te. C'est quoi, Tabino Mokoto, le bateau, le bateau? L'Afrique centrale, pays riche. Hein? Sous-sol, sol. Hein? Pour l'année, Tabino Moko. Forêt équatoriale. Poumon, et aux hommes, on a courant, on a biso, on a papaya. Mais biso, on awa. L'otili qui est saté, on là la molili. On a chargé à la groupe. La groupe, on a fait Mathieu comme 300. Mais comment on a la coloniser, boy? Hein? Pona nini, bongo to lobato lobate na pesi blo article 68. Kolengi sanga ite article le kangate kolongi sanga. Paske nazo lobapo la mboka langa, nazo bopanji sanga mboka langa, nazo lobapo la mboka langa. Bande kolangai, makambo nazo lobeza verifiable. Bolongo la mutu la bilo ke ba okondale bimba. Nalingine interpele conscience ya mwana mboka Félix Tshisekedi. Papa langa, oyebi la liste definitive, soko kebite ba okwesa yo. Poni ba okwesa yo, ezali pambate diplome no bandimi yango te. Ba vérifier la école yo tangaki ba lobi et diplôme na yo eza ya solote kasi baninga no ba ke poto yo tikali aweza mabete pole lo ozo sala campagne na yo opération 1 dollar kasi lo ko laza ko senga o Félix réfléchir entourage no tamso ba ko kosa yo réfléchir makambo tu es encore jeune boulo bazo lingi lo ko sepe na ngote bino ba opoza o bozana lukuna na kati bo sepe la te po boyebi si opoza ko yela biloté et puis tikala ibisa bino IDP seza grand tendeke bino bozo kanisa. Il dépasse exactement grand la bateau longo mais ça grandit le lengue bolobo comme ça que monene moko on dirait que ekokoka yango moko RDC T Félix o ezak conseil et ou c'est pas inango c'est de la presse congolaise parce que nazali ko sepela na yo pe nazako sepela na mouvement na pe la linga yango banda kala ce qui lelo o yonga la zo qui likanisi ya kokota ka kufuye makanwana ezali pour la papa na yo yango la travayaka na mona mboka katibe katoto. Na lingi koyebisa oboyo ko wango to na te ko sazarde tenegi bilo batamele bolobaka po okokweya na definitive ba koyisa o ko tala baninga bosa la bitumba oyo ensemble po mboke tambola malamu na ngonga oyo bino ba opposant bosa la misu na bino makasi toza la besoin musito azonga toza la besoin ya batino so bazala toza la besoin ya bemba zala population congolaise bozala la bilo ba parti prité pamba te bisiko boko kileza makasi te muto akoningisa kabila za bemba et preuve ane ke bemba kabila akopera la muto te soki bemba yake apo kabila akopera kina zo primatire akopera kina Félix akopera kina batola nyoso ndenge bozali awa bande kolangai boye ba ete bozala ba ina kati opposition vitel camera la zo CCT. Batu bazali ebele bandeko nanga basami badibanga banani bazali bapio na ye soki botiki bango batikala a
élection ko sala malalo mbango eh boko mwa ndi ba ko bimisa misola bango po ba yebike bemba zate ba yebike muzito zate ba yebike o Félix zate ba kabele bango ba voix kasi court tika l'interpelle conscience court bozala démissionnaire mwa na mboka le 17 ba ko longisa ye to ko tala court lo ni boko sala matondi la bino nyonso o bosoba fidélité pour la démission o bolanda yango la bokebi nyonso. Partout vous êtes bande kolanga na linga kabino giwa nzambe molonga nya Sylvie mwamba la peiba na linga kabino makasi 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 pambate musalo bozali ko sala la ndimi yango Frank Issé qui a grand prêtre panza be mission o pour la yebiso ko panzi yango makamba ko salama Innocence Boli potio lo komina ngola talanga bananga la reine Olga Lompinga Florence Batondomino Mboma Soda makasi ba pour amenta ngola no botelema partout vous êtes Dadi Boyembe Maman Sylvie Mbenza, vous pouvez merci à Kabouya l'homme puissant qui est la caméra. Merci à Falima Toko, Mobala Pembe, na montage. Na ye. Merci Jimmy Boyembe, la coordination. Merci à Sango Mokondi, pareil à Bémission Bangaï, père spirituel à ABC. Merci à Pape Jay, directeur de la recherche stratégique. Merci à couple Oyo na Belgique, Bisika Gédéo Sayazali, Maman Hélène, na Molonga ni na ye. Papa Nangaï, Jean-Marie Bokulaka. Merci à Koleka, Nayo, Maman Chantal Ayao. Merci, merci Angelos, merci Rita Mawete, merci Sylvie, merci Jean-Jacques Esso, qui m'a dit que je suis un peu plus de temps, Arthur Ndombas, Ngalabino, Tokute Namikolo Mizalikoya, Congo au Congolais, Congo Yasimo Kimbango, Congo ya Mama Kipavita, Congo ya Jean de Dieu Mamika Dibamulaya, Congo ya Didier Lompinga Sango Mokonzi. Bye. ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité.